Attendez, commandant, pas ce manifestant. Qu'est-ce que tu fais pour que vous tirez dans les stades? Qu'est-ce que tu fais pour que vous tirez dans les stades? Mais qu'est-ce que tu fais pour que vous tirez dans les Bonjour, bonsoir, Nabino Bae Nyonso Oyo Bozuli Baku ya Kolanda. En direct Nabino émission Nabino Tobenga info du jour. O tokuta nakapona kosola masolo ya mboka na biso. Kongo nde tolobaka mboka munene makambo ezanga kate. Alors lelo nazana esengo parce que nde bolingaka. Lelo ezalaki mbutu pesi mbwambwa aboyi. Par rapport ya ba événement eleki na journée ya lelo toza vendredi le 6 mai 2022 parce que tokuta na kapoto sola parce que tolobaka nyonso congolais oyaza vraiment congolais de père et de mère atakaka de père et de mère ité o vraiment lingaka mboka na ye Congo aza obligé soka la muki ayeba pays na ye totambola ndenge nini événement nini ezoleka na mboka na ye parce que misusu bayebi boza na bino libanda. Mais maman leki azawa mama kuuto azawa donc bozara vraiment na droit ya koyeba évolution ya masolo ya mboka ezokende ndenge nini. Mais boyebi lelo kaka nde tolobaki tobeta mwa masolo mwa mingi. Mais de masolo ekozala clé na masolo na biso ya lelo eza boyebi mbutu esalami lelo na niveau ya Assemblée nationale. Mbutu ezalaki kuna ya nini marche o tolobelaki on émission lobby ya bloc patriotique. Mais na bloc na marche wana esali ke bo mona ndenge na ba vidéo arrestation ya ndeko na biso ya FCC wana Félix Kabange Numbi. Nasi bokomona vidéo tokosengela bino bokomona ngo tango tozo développer awa bakangi epo na nini tokoyeba ngo awa pe lelo misu na biso tout ezalaki fixé na ba province côté élection salami ya kafu élection leo na ba province ezalaki opesi mbwambwa boyi na minute oyo sikoyo muteme kiti na koyiko loba na minute oke enfin président Félix Tshisekedi a eu contrôle ya ba province ni président Félix Tshisekedi a eu contrôle. Il faut boyer l'élection salami lelo mais to gagner tout est ndenge ezaki vraiment prévu. Ils ont la province msupe o indépendant ba beti candidat ya union sacrée. L'autre koye ba province wana lelo. Encore bonjour Nabino nyonso esengo mingi ndenge tolobaki kaka tokuta na kato pesa o to bengaka to panchanteke ya maso na biso du jour. Maso na biso du jour. Alors avant to banda boyebi déjà lelo eza vendredi quand le président de la République a présidé ka conseil des ministres. Lelo eza au moins 51e conseil des ministres où il a présidé mais makambu to ebeta mana ebeta na conseil des ministres au moment où to solana bino conseil des ministres zo salama. Donc quand tu rendis à conseil des ministres wana tokoye bango na banzi lobby samedi na émission na biso ya lobby boyebi o eza 50e conseil des ministres mais président 50e conseil des ministres asala kango depuis Lubumbashi na vidéoconférence parce que kutaka ekuna mais o ya kokangeza kaka ke na conseil des ministres o elekaki le chef de l'état amartelaki na biloko mibale alobaki il faut insurer qui na gouvernement il faut mettre vraiment programme il y a 145 territoires en place 145 territoires au tobenga kango clé boa et loko wana bande ko na biso ya FCC baninga ko yo kango te ceci bango programme il y a 145 territoires nge banda ba tomboki parce que bayebi et loko wana soki kaka fatia meki obeta kaka ba o yo kaka comme à niveau moko population vraiment au bandobi matoboyi élection parce que tous les territoires batu bako se retrouver faut que pays na biso ils na 145 territoires mais ba territoire mususu soko ke na minute oyo tali yo moko leli
misusu territoire ezaka papa yebisa territoire mboka na bino ezalaka boye mais soka ke na minute oyo otali territoire na ma ya miso kobima, c'est-à-dire eza na territoire moko te eza ya kotelema na minute oyo tous les territoires eza par terre. Biloko wana nde ezo créer zordre rira ozomona bato bazo kima province bazo ke province misusu bazo longwa bazo ya Kinshasa boye donc nyonso wana Kabili babomaki ba territoire nyonso. Alors président lobaki yango na conseil des ministres elekaki wana na gouvernement il faut vraiment to kinde na lombango ba mettre vraiment programme wana en place parce que programme wana ko se retrouver population toi ko se retrouver ba investisseur déjà bazana bango wana o baozelaka so ka banyati yango ba mutu na mutu azui batashi na ye o ya kiti yawa o ya kiti na territoire ya Kasongolunda o ya kiti na nini o ya kiti na territoire ya Tchela na Congo central o ya kiti na territoire boye pour toyebisa bino ke ba territoire nyonso kufa to pesa kaka exemple ya territoire ya Tchela o eza na Congo central boyebi nga mama zaye mutu ya territoire ya Tchela ayebisaka biso tangu Kasavubu akufi Mobutu alongwaka awa na avion akitaka na piste ezalaka na Tchela. À l'époque piste ezalaka na territoire wana ya Tchela. Apa piste bazalaka na chemin de fer. Mais na minute tozolo baboye côté piste wana ezala okoyeba kute ke piste ezala na territoire osoke na minute oyo. Zamba misusu bandaku raye ezalaka lisusu te. Ce que le projet au programme ya président Félix Tshisekedi ezako la musabilo ko tout ekufa nda lobaki ye moko na adage biso toye ko bonga ko bomate biso toye ko bongisa parce que mboka o ekufa déjà kala ya komona na ba ane 60 piste ezalaki na territoire ya Tchela mais na minute ezate tant facha olobe kufa kala yo siliki mais le même président de la République soka lobara ke mboka eza bien batu bangai ba contredire bangai ba loba ko si mboka eza ko kufa accord ya lobaki vérité batomboki balingaka te mutu aloba vérité omoni président de la République azo marteler vraiment na programme wana ba tiango vraiment en place pona développement ya mboka na biso parce que Congo eza munene ndeko mona France alobia président abike France ekota na Congo 4 fois solo mais France si on a Macron vraiment zoloba ko yiko sala nyonso te na 5 ans et bongo Fachi siko vraiment sala nyonso na 5 ans o ezaki ndokite bia ba te belé ba comprendre eloko yote de belé ba comprendre eloko yote to ko beta suspect ma solo nde to lobaki ya élection ya Congo central o bosenga ki mingi na boyaki kolobela ko na ebandeli élection ya ba gouverneur ya Congo central bo baki bo singa ndenge nini kuna na Congo central eleki ndenge nini pourquoi batutu kaka élection Congo central parce que bande déjà ko banga menace ya mwana nsemi pour alobaki oya ko député provincial ko voter yete tangu azobima ndika adaye sko lelo élection salami soka mwana nsemi eza ndenge nini tokoye bango awa soka mwana nsemi na élection ya Congo central parce que résultat déjà ebimi toza na résultat déjà ya misusu na toza ba résultat déjà ya ba province bokoye ba résultat nini ebimi na Congo central pe soka mwana nsemi eza ndenge nini tokoye bango lelo awa toza déjà na résultat ya au moins 11 provinces na minute pour ba élection zo continuer lobinde bokozwa totalité nangona totalité ya rapport ya conseil des ministres au peso salama na minute oyo tozonga kaka côté ya élection pour na makambo mwana nsemi parce que bolukaki boyeba mwana nsemi so na eza ndenge nini soka mwana nsemi alors boyebi na idéologie ya président de la République nde tozalaki na makambo ya ba territoire esengaki na président de la République avant abanda programme na ye il faut chaque province ezala na gouverneur oyo ako travailler na vision na ye à part ba gouverneur selon information tozui na niveau ya ministère intérieur
ba préparer pe déjà changement ya ba administrateur auto benga ba AT ya ba territoire que boyebi programme à 145 territoire zouta la pe ba administrateur à ba territoire il faut ba administrateur moko ba osala vraiment na souci parce que toyebi mboka na biso sabotage eza mingi to moni mwa makambo ebele na makambo ba francophonie moni bazo prolongeant parce que sabotage misusu bazo lingate eloko wane salama mususu bazo mona so eloko wane salami président de la république a kozwa gaz. Oh, ce qui est développé, Congolais ne soit assez peli. Mais ça, Congolais, nous sommes ce qui est développé. Yé barota les sous-souté. D'où il faut bloquer Mouninga à réciter. Il faut bloquer Mouninga à réciter. Le président de la République, Inde Tolobaki, Atalaki non. C'est vrai, Nabima qui président de la République, malgré, mais Nazaïka na gouverneur moko. Fatia bundi basculement ko salama ba majorité baluki lelo toza na union sacrée. Mais malgré union sacrée ezaki ka na ba gouverneur mususu o bazaki ka toujours na idéologie ya kala. Du il faut ko changer bango idéologie bazo idéologie ya sika ba kota vraiment na kati ya union sacrée. Ba lata souci wana au président de la République azana ngo ya développement ya mboka ba on peut ba koma nango parce que soki population tout a comme un souci à développement ya mboka okomona mutu tout côté azali a jouer moi rôle moko de façon que mboka na ezala bien ata makambo salubrité oyo et comme vraiment otala mutazo akopala bwaka boye kozala moi passe ya au moins président bandaki pe na nini ya changement de mentalité. Alors kozwa possession ya ba gouverneur nyonso bakoma na idéologie na yo ezalaki eloko moko te ya facile. Fatia a eu 3 ans pour na kobunda asimba na minute oyo a contrôler toutes les provinces. Donc Fati na minute oyo na koyi koyebisa bino par rapport ya résultat ya lelo oyo bokoyeba ngo ke Fati na minute oyo azui tout les provinces na maboko. Donc na minute où le président comme ko contrôler ba province nyonso. Et loko alingaki yango wana obomona ki mwa ba retard. Ndenge nini 55 territoire ngozo bandate za ki pona yango wana sko na minute oyo tozo kende mbala moko makambu ya kozonga isusi maizate. Tozo fongwa mambala moko parce que ba batterie déjà za en marche. Ba invertisseur au bande ko luka déjà baza awa. Misusu ba fandi bandoze la ka fatia la daga bam. Bakota na terrain boulot et banda. Oyebi lelo élection ezala ki nde biso tout misu na biso ezala ki fixé na ba province. Élection bandi na après-midi na avant-midi awa. Avant-midi ça dépend ba province misusu bandi ba 11h misusu 10h misusu 9h. Yango monito lobi ba résultat na minute oyo. Toza nango nanu ya 11 provinces sur 14 parce que tu vois quand c'est élection salami na tous les 26 provinces élection salami na 14 provinces yango ezali 14 provinces où le président de la République a bandé ko contrôler té presque ba province mususu déjà comme na ezali ya na contrôle na ye mona kuna na Lubumbashi bino mo bomona ki niveau basculement et salamaki Kabula Katwe ou azalaki secrétaire permanent donc secrétaire ya PPRD na niveau ya Katanga a démissionné qui na poste na ye a démissionné désormais na l'anti idéologie ya président Félix Tshisekedi d'ailleurs ça il mama na meeting to ke kuna lwala ba kuna goto Fifi Beton azakuna mama Fifi Masuka donc ye le seul gouverneur au rapport na ya kaotika ye moko pas chef de l'état Fifi Beton toye na Kinshasa awa malgré Jantini Ngobila za wana oye pe déjà démissionné qui na PPRD d'ailleurs ça la partie na ACP mais sengaki na simanae ezala pe na lisu ya mkonja mboka oyo pa bimi lelo c'est que adjoint ya Jantini Ngobila abimi pe lelo tokoye bango tant totanga résultat
awa d'ailleurs tokotanga résultat mpe tokoafishe yango na bato tu bomona bino moko mpe baoyo bakozala na posa ya baresultat na numero wana bosengi tokotindela bino résultat ya baprovince nyonso moni komba ezalaki sikoyo ya kokonkei nani ya kosimba baprovince bitumba ya FCC na faci yango wana siko na minute oyo tokobeta siko ntolo tobi le président de la république azwi contrôle ya nyonso élection esalami boyebi ezalaki mwa mbutu bakote mosusu batension emati neti na Kinshasa awa eza donc résultat bimi na suka tension déjà ekomai na komata na Congo central kuna tension lisusu parce que bato bandeki kotuna kaka Congo central parce que bandeki kobanga par rapport ya menace ya mwana-nsemi ya bandeki komenace yabi vraiment soki abimi te ndike kolela tous les députés bakovote te moto akobima na sala aza te mais élection esalami to bando tanga sikoyo baresultat boyeba province moko Kasai Oriental Conseil Oriental kuna Patrick Mathias Kabeya Union Sacrée IDPS donc Faci azui Kasai Oriental. Kasai Central John Kabeya donc Kabeya ngo vraiment baza Mathias Kabeya na Kasai Oriental, John Kabeya na Kasai Central. Tozomona déjà Mbujimai, tozomona na Chikapa. Ye aza député, aza gouverneur abimi na compte peka ya IDPS. Donc IDPS déjà na minute on ndeka tozotanga awa déjà asimbi deux provinces déjà. Mathias Kabeya na Kasai Oriental, Kasai Central, John Kabeya, IDPS Union Sacrée. Tanganyika eza parmi ba province oyo tangu Faci akei na Zambie bakutani na Aikande Hichilema. Président Aikande Hichilema ebisi président de la République province oyo ekangami na ngai oyo kolinga te ezala na mutu moko boye oyo ozo contrôler bien te il faut azala mutu na yo ya confiance. Pourquoi? Parce que boyebi ta nzowa azalaka na Tanganyika makambo yelaka biso na province wana tofandaka boye bu njoka azobeta dia babiloko na ye ya sese mabele ekende totala boyo basoda Zambie bakoti babotoli 5 km. Alors province wana eza province moko stratégique parce que bomoni accord au président uti ko signé vendredi passé kuna na Zambie ya entre biso na Zambie pona kopesa valeur na ba batterie électrique parce que mondi ndenge zo tambola ndenge zo développer tozo kende na niveau oyo ba voiture électrique ezo ekomi na ampleur makasi. Lo ba voiture électrique ça makana ba matière lokola ba lithium wana biso toza nango précisément na province wana ya Tanganyika. Lithium wana uka matière stratégique eza na province ya Tanganyika. Toza nango réserve mondiale ya lithium wana eza awa. Donc eza province moko il faut eza na gouverneur oyo vraiment eza na lisu ya mukonja mboka. Yango esali biso bien na Tanganyika. Jili Ngungwa ye IDPS Union Sacrée yenda komi gouverneur Jili Ngungwa tolobaki élection esalami Union Sacrée tiaki ba candidat na ba province Union sous élection esalami mais la province mususu pe oyo pe indépendant bimi ya beti Union Sacrée neti province ya Maniema Iber Kindanda Chabongo yaza indépendant abimi Mai Ndombe Union Sacrée Rita Bola ofera imba banda kala na 2000 ans Rita Bola mwana mabe yabimi wani zaki na compte ya musique mais na minute onde déjà comme gouverneur comme officier politicien Rita Bola abimi en plus Olomami Inafek boyebeza parti ya Baba Kungu
Kwaku Mwanza. Donc parmi fondateur ya IDPS ou Koufaki. Alors gouverneur Isabelle Kalenga, Yabimi na Otulomami. Lomami sikoyo. Soki ba province on ba Kabola ngo biteni tout ça Umami, Otulomami, nini. Parce que Lomami Nata Ilunga, Union Sacrée toujours. Kinshasa, ezalaki élection ya gouverneur te mais ya vice-gouverneur au ba destitué qui na poste ya Kinshasa ezalaka Nerombungu. Ebi Nerombungu bakotiselaka émotion, bakoisaka esko poste ya vice-gouverneur etikala ki vide. Esenga esko il faut remplacer mutu moko wana na poste ya vice-gouverneur. Ndi élection esalami na Kinshasa, Jekoko Mulumba élu vice-gouverneur ya ville ya Kinshasa. Jekoko, félicitations à yo Kotozali. Congo central. Kunande makambu. Mais wana pas trop ma Congo central, tokena on a Chopo. Chopo élection salami mais sali que deux candidats commis na égalité à ba voix. Babenga ngo donc égalité à ba voix boké na deuxième tour. Deuxième tour wana na Chopo eza Madame Madeleine Nikomba et Tony Kapalata. Bango tu baza ya Union Sacrée. Donc ata moko abimi elengi kaka ya Union Sacrée. Congo central kuna nini eleki kuna na Congo central. Parce que otuna ki mingi na Congo central ndenge nini parce que zo bangisa biso menace mutu wana za rasomo. Mutu nini mwana nsemi. Webi déclaration mwana nsemi bangisaki batu makasi. Avant-hier, so il a bimi gouverneur ité. Ngai mututu a ko voter ngai ité pour élection ba gouverneur ba tu ba voter ngo ça ba député provinciaux. Donc bango mutu baza na droit ya ko voter. Abi soki na bimi gouverneur ité député nyonso ko voter ngai ité mukama. Donc a ko kuta na ndika, puis a ko kufa. Donc quand il s'agit de déclaration wane obangisa batu mais élection ya lelo sali surprise na Congo central il peut même kana Chopo bakepe na deuxième tour ya ba élection et ça la mercredi lelo toza vendredi mais balobi deuxième tour et salama mercredi deuxième tour ya Congo central eza nani boyoka. Deuxième tour ya Congo central eza Nefertiti Ngundiaza ye ako bundana nani Nagi Bandu boyoki batu boke na deuxième tour mercredi sko so ya mwana nsemi eza ndenge nini bato mibale totangi babimi na 10 voix. Mais quand mwisi biso mwana nsemi abimi na 0 voix. Mwana nsemi abimi na 0 voix. Alubi osa la déclaration lobby. Et alubi osa la déclaration lelo na poko akutu. Donc déclaration osala tokoye bango na andire kina biso info du jour ya lobby mwana nsemi akosala déclaration koloba nini. So nini koyela ba député oyo ba voter mwana nsemi te. Ba député ba voter mwana nsemi te. Donc wana ezalaki résultat ya ba élection o esalami na journée ya lelo parce que na moment où tozo so la boye ezana ba province mususu au moins deux o ya élection zo continuer kaka. D'ailleurs résultat oyo yango wana ingénieur ko afficher yango batu ba mona résultat ya ba province oyo déjà ebimi ya ba province oyo déjà ebimi suite totalité nyonso tokoye bango lobby na info du jour parce que na lobaka faut landa info du jour we baka nini ezoleka na mboka mais lelo kaka nde tolobaki na ebandeli ezaki kaka te makambo élection ya ba gouverneur d'ailleurs to annoncaki yango depuis lobby que marche et salami lelo marche ya banani bloc patriotique tango ozomona bloc patriotique ozomona Kabila na Fayulu basangani
bazo marcher ensemble contre nani président Félix Tshisekedi. Oyo ko lokate. Ntuma bi oyo za ko lokate. Fayulu na Kabila basangani bazo marcher contre président Félix Tshisekedi. Marche na bango objectif balobi il faut to kende na consensus sous forme ngelo ba dialogue pour na loi électorale o batie bango balingi yango te. Il faut boyeba ke bandeko na biso ya opposition tolobaka ngo banda kala wa opposant oyo ba olinga na bango élection te bayebi ke na élection eza passe président Félix a gagné bango avant que tout président a lancé programme à 55 territoires. Kaka na muke o asali na 3 ans et comme déjà impossible pour na gagner une élection. Et comme impossible. Alors vi ba yebi déjà ça passe pour ba gaba gagner, il faut batinda ye na dialogue. Boyebi ba revendication na bango bandi lelo te. Avant lelo toza na étape o ya loi électorale bazo telemela. O basali marche lelo. Mais avant loi électorale ba bandaki déjà na Denis Kadima. Denis Kadima anate. Nyoso wana bande kulukaka ka to côté la wap na dialogue. Que dialogue wana ozomona bazoluka Fayulu Muzitu na Kabila basangani pamba te. Nde balobaka politique ezalaka monde intérêt. Na dialogue na bango wana il y a eu des accords secrets batu bazoyeba te. Il y a eu des accords secrets. Il faut Fayulu la Muzitu ba aider Kabila ba kota bango tu na dialogue. Revanche na bango Kabila zui makambu na bango ya ba campagne électorale tout na maboko bozomo na ba tourner o Fayulu zo sala wana mbongo zo ute pa Kabila. Duna na tout na bango pe fosko ba sunga Kabila na dialogue. Kabila zo luka dialogue pona nini? Parce que tozo lo baboye batu bazo e bater. Kalef Mouton côté aza yeba na raté malgré ba vie de recherche et bima na justice ba mandat d'amener Kalef Mouton côté aza yeba na raté John Numbi bomona ki photo na Russie eza na bato ebele o le président de la République na minute ko kota ina pouvoir 3 ans ya pamba bato Kabila affaiblir bango misusu bana ba boloko ba François Beyana boloko ba Givanda ba secrétaire particulier à François Beyaba na boloko batu ya kili bazana boloko eza ba dossier mususu ko eza pe na niveau ya justice o so ba chango likolo ya mesa batu ya Kabila mitraille d'où Kabila komina point de faiblesse sko banani aluki ba pesa e makasi eza bandeko wana ba Fayulu na ba Muzitu makasi na ndenge nini ba accompagner ye ba boutique na eloko ebengi dialogue boyebi na dialogue nyonso mutu soka bengi sibino dialogue eza déjà point de faiblesse donc à se sentir lisusu te capable donc aza déjà affaibli abengi aboya toso aza déjà affaibli. Ce qui n'est pas le cas na président de la République Félix Tshisekedi ye aza jamais affaibli. Parce qu'on a dialogue bango bazo senga eza nini na dialogue bato ya Kabila bazo insister nango parce que baza na cahier de charge na bango bazo préparer kutu déjà na ebisi bino eza na bato oyo baza na prison misusu baza porté disparu misusu baza na exil lokola bakika ya bin Karubi ancien conseiller diplomatie ya Kabila oyo ye moka kenda ki exil samba simba au président de la République oba na pouvoir na nga na boyi ba exilé politique donc bango moko bazo koma ba exilé samba simba bango kika ya bin Karubi kenda exil samba tindele kutu nini mukanda ye moko tu la mwisi ya zaza nyonso wana dossier ya ba carte visa ya banque oyebi déjà que fatia ko kuta ba système moko kotisi carte $50,000 koti carte $50,000. Alors batu wana tout côté bazali wana yozo mona bango libondeli na bango ezaka kake Fati a échoué crise kota na mboka guerre kota coup d'état po bango bazonga libondeli ya batu wana yango wana ezwa kwa libondeli la mutate kaka cercueil ezaka batu bakufa po basombele cercueil libondeli ya Kalef Mouton kota batami eza régime ekweya batu ya Kabila bazongela pouvoir po yabima libondeli ya John Numbi kota azali kuna régime ekweya ye azonga ba dossier ya Shebe ye kufa libondeli ya Kika ya bin Karubi
régime ekweya Kabila zonga yepe azonga yango moni maudit-toi la personne oyo loba Kabila zonga na pouvoir pour zonga ya Kabila na pouvoir eza liwa nde Bible loba soki Satan abimi na nzoto na déjà soka azonga soki kutu sambo na sambo. Imaginez John Numbi ndakenda ki bongo sko azongi mais ay ko zalande ko kata batu mitu vraiment donc na ekten se ba ça vraiment ba kata batu mitu bo lo yo zo sambe lobi Kabila zonga oza ndoki olingi te développement ya mboka oyo na obaka nyoso keso wana te ozo loba Kabila zonga kendo tuna ngo epa ya mwasi ya Rosi Mukendi to mama ya Thérèse Kapangala Ama Tungulu kendo tuna question wana. Alors na cahier de charge na bango o to baki o bazo wele la dialogue ba tie ba point na bango o ba retraité. Parmi ba point na bango o to zwa ki na source. Le président de la République faut en alimbisa batu tout oyo ba sale mabe. Ya ba crime nyonso o ba force commune o ba nini nyonso, il faut président de la République alimbisa atia ba dossier wana nyonso sans suite. Wana cahier de charge na bango o ba préparer, mais pour ba mettre en application, il faut fatia benga bango na dialogue. C'est la raison pour laquelle omona ki Moïse Katumba uta ko lobango. Moïse Katumba obiso to yebita ngwazaki na exil pour fatia zui pouvoir le 24 janvier 2019. Moïse Katumbi azaki na exil. Mutu atiaki na exil wana ezalaki fatite c'était Kabila. Tangu Kabila traité ye Jida oteki ngai me yebaki yu okufa liboso ya ye ya mutoteka. Katumba répondait ya lobi yonde Jida mukolo ya pambo lingi ko boma bana olingi ko boma bana mikie. Yonde okokufa. Na ba crime nyonso sala na RDC wana Moïse Katumbi. Mais soudainement boka mwa boye Moïse Katumbi wa oyo alobaka na Kabila assassin a changé maloba lobio, il faut ko limbisa batu nyonso basala mabe. Changement brusque wana sala eza ya ofelete eza par rapport ya accord. Que batu wana misatu wana jusque là ba travaillaka en collaboration au mona ba Fayulu ba Kabila ba Katumbi wana ba travailler toujours en collaboration so iboye baraté preuve année Moïse Katumbi azala likolo moko na union sacrée likolo moko pa Kabila batu basali marche ya lelo batu Moïse pe baza na kati o basali marche ya lelo mais mais Moïse angwa na union sacrée azala union sacrée parce que azana ba ministre oyo baza wana ba Christophe Lutundula baza wana ba ministre de transport oyo baza wana mais ndeto lobaka mutu moko azana yo mais azape na yo te politique ya hypocrite yango wana heureusement président de la République déjà comprendre nani azana yete. Alors dialogue bazoluka de façon que bazwa cahier de charge na bango batia fati il faut atika ba dossier tout ya kolandela batu ba criminel ba dossier tout ya ba force commune ba dossier tout ya ba liwa ya ba des experts ya Nations Unies ba dossier tout ya ba rapport mapping fati il faut atika yango eloko bango ba osenga yango wana sko yebi politique ka ndeza la gas biso to sungi bino pe bo sunga biso yango monye sa ki bloc patriotique bo mona Fayulu net marche lelo o mona ba bilili nango mais na otiki ya bino no elili ya arrestation ya Félix Kabange Numbi o mona vidéo nango nde bakangiye ikamusi batu marche vraiment Fayulu yo mutu boya bwana vraiment ko finga batu ya Kabila hao bon marcher vraiment ensemble bon marcher les nani bon marcher les pour Félix Tshisekedi oya za Congolais de père et de mère tala kindoki ya niveau oyo heureusement population à comprendre marche yango tala batu mukia tala inutile kutu ya robeta gaz lacrymogène inutile robeta gaz lacrymogène. Alors carte na bango yango wana nde tolobaki na politique ezaka mode intérêt Kabila zo sunga bango na ko postuler
na ba candidat présidentiel de tolobaki na émission à lobby politique na bango eza tous les 26 provinces bakotia candidat moko si ma soy toke na deuxième tour tous les candidats au batia kisma ba se désister ndenge na ba élection ba gouverneur sami lelo moni ba candidat mususu neti na Kasai oriental candidat moko boye a se désister pour na muninga na ye parce bango pe bake na politique wana yango o Fayulu ndenge ni Fayulu alobi aza candidat musitu po aza candidat bakabwani te bazotambola elongo meza idéologie na bango bayokai na bloc patriotique parce que bango bakomi kolia sani moko na Kabila Fayulu na Kabila baolia sani moko musitu na Kabila kutu déjà baliaka sani moko ngai te mutu alobango kikaya bin kaubi avoir akende exil na ye alobaki mais bato wana baza batu na biso ti lelo bazaka batu na biso donc Kabila osunga bango na ba ko implanter bango na ba province nde déjà implanté Matata Ponyo na Maniema moni Matata Ponyo alobi ngai naza candidat présidentiel ayebi ka obima na été parce que parti na wana eza parti à une semaine LGD eza parti à une semaine ayebi ka obima na été mais a postulé et comme na moment moko boye ba obanda ko se désister moko sko ba kosi Fayulu ba yebisi Fayulu ta to obanda ko se désister yonde muntu okoza otika la candidat na biso ya moni Fayulu lobby a sali déclaration a lobby makambu ya élection ya kala makambu akala to bosa na totala oeko ya ngai ifo na sala revanche na zo poste na ngai ya ki président de la république ezelo ba assurer et pas ya Kabila mais arotuna ngulu Kabila asiraka baati asiraka Matata Ponyo mabimisa Shadar donc yo landa bango na assurance o ba assurer yo yango moni lelo basangani bakendaki marche pour na kotelemela la loi électorale bobi loi électorale wana il faut to kende na consensus na dialogue de façon que makambo ekende na kimia totuni bango loi électorale yango bozo reprocher yango na nini eloko te bazo boya yango kaka ndeka baboyaka Denis Kadima boboyi Denis Kadima na raison nini aza étranger te ayebi makambo aseni te boboyi raison nini raison ezalaki nango te malgré wana Denis Kadima ye wana président ya seni na minute oyo bazoboya pe loi électorale surtout ni bon raison ezate nyonso wana bazoluka kote nini bakomema président Félix Tshisekedi na dialogue mais bokozwaye na dialogue te le marche na bango bandaki lelo malgré gouverneur aboyeki gouvernement central eboyaki par rapport ya événement salami lelo ya ba élection bango ba marché la police ayaki akangi Félix Kabange Numbi arrestation ya Félix Kabange Numbi oui Félix Kabange Numbi aza moko ya bato FCC on a gouvernement Kabila azaka ministre de santé d'ailleurs babetaka mbate pa libanais na époque mituna un ministre babetaka mbata na tango Kabila libanais azaka likolo ya congolais donc libanais ko ikosala onyo salongoli o musala ndengo lingo ko kosola te ndezaka na époque Kabila o babetaka mbata lelo bakangi na manifestation basali bino moko polanda video wana bomona ndenge bakangi ye wana eza ya lelo alors ndenge tolobaki bakangi ye par rapport ya injure bande ko finga ba policier ayibike toza na état de droit tant policier wana zo finga za mutu tant zo finga bakangi yo okokende ko sibi peine na yo alors toujours na oetali information na biso il faut boyeba dossier ya Pierrot Louwa ande tolobaki chaque jour to bo pesa bino situation comme na niveau nini tolobaki il faut bo méfier na ba information parce que bande ko ya FCC wana baza makasi na lokuta na minute oyo balobi Louwa raza na États-Unis d'Amérique mususu bobi na France babwaki na ba photo ya Pierrot Louwa na France mususu babwaki photo ya Pierrot Louwa na États-Unis d'Amérique obi Pierrot Louwa déjà akati singambo
mais tolobaki yango déjà lobby omoni système oyo déjà tozwi moi expérience nango mingi par rapport ya makambo ya ministre Willy Bakonga. Vraie information ya déplacement ya mutu ebimaka na service à renseignement nde a confirmé que bon mutu boyaza esu na mboka te. So ika na réseaux sociaux ka na nini boye, il faut pas que information wana au sérieux. Massaro ils a confirmé que azan États-Unis ton France et Massaro te plutôt Louara. Komboye ya Massaro parce que Massaro boye bi azan neve ya Vital Kamerhe abimaki na prison. Abimaki na prison to accord de al komboye bimi to lobela ngo pe pourquoi bimi na prison par rapport ya oba to bazoloba. Pierrot Louara o bozomona wana neti photo wana omoni na aéroport wana mutu abwaki yango Jean-Marie Kasanda. Bato ya FCC basala ke loko wana pona ko détourner attention ya service à sécurité. Pour baluka skoli dousu ni ezabwa bimisa bino boyebi déjà que abimaki au moment où azana nu awa. Jusqu'à preuve du contraire, service à renseignement, mon côté, il lobby déjà que Pierrot Louara aza libanda. Ngana yobi Pierrot Louara aza awa. Et loko wane salamaki na Willy Bakonga bomona ki photo boum na Suède. Njo kaza na e awa. Ba photo wana eza ba photo bomoni ya Pierrot Louara eza photo ya 2015 au aéroport wana na Gordi. Bo bezi eza 2015 na aéroport ya Charlotte na États-Unis d'Amérique. Tozana ye awa. Donc ba service à renseignement déjà panzanaki. Bakendaki na ndakune na bandala zate chaîne na ekuto eloko te. Pharmacie moko ezaka na bandali wana ya eloko te. Na niveau Kinshasa eloko te to baki Louara aza na Kinshasa te, Louara aza na niveau ya Katanga. Aza na niveau ya Katanga. Et bah service panzani kuna. FCC si quoi comprendre déjà que souka bako bouila ye, d'où il faut à détourner. Attention, il y a service ya sécurité, yango moni ba publier photo wana, Ndenge to lobaki mnoko beta ide ali baku, et bimisa ki dossier ya Massaro boyebi aza neve ya Vital Kamerhe oyo bakangaki na bakangaki na procès ya 100 jours. Akangama na procès ya 100 jours mais il vraiment zaki élément monteur te ya makambo wana ya 100 jours. Massaro akangamaki pona outrage au chef de l'État. O batu bazo yebate yango wana parce que batu bazo interpréter on ndenge ya mabe Massaro ba libérer Massaro ndenge nini. Massaro akangama pona outrage au chef de l'État. Tant bakangi Vital Kamerhe neve wana loba n'importe quoi. Nde bakanga kai bakatela kai 2 ans. Parce que 2 ans ekokaki abimi. Parce que soki eza na dossier mususu ezofongwama ekofongwama. Wane ya oya pijaki wano bakangelaki ezalaki dossier ya outrage au chef de l'État. Wane ezalaki dossier ya Massaro. Merci bomoni ndenge tolobaka tokuta na rapporto solama solo du jour. Biloko aboye il faut ozwango kaka chaque jour na en direct na banzi tokutani lobby bo ratete parce que bozwa ba sujet ya kafu. Suite intégralité totalité ya ba élection ba province pe bokozwa lisusu compte rendu ya conseil des ministres au chef de l'État asali pe ba information nyonso kozali sur na journée ya lobby. Merci tokutani lobby kimeza na bino nyonso.